Coucou, hello, bonjour, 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 bonjour. Mbote, mbote mingi na bino surtout ba bolingaka maman Eliane Nitu. Napesi bino ba mbote. Ba ebwe ma vie puis moko wazima, est-ce que vous allez bien? Boni bandeko na nga boza malamu? Ngai ça va. Kimi ezali. Nzamba mama. Aobatela nga. Ah, na bakola ya kolamuka eza habitude te ntango nzambe apesi yo mpema ya bomo oyebana kokumisa nzambe kopesa nzambe merci oyembeli ye mpe tala ndenge nakoma ngebu ngebu ah, ah. naloba so oza moto akanda kotalanga te mpo osepelana na ngai te so oza moto ya gentil talanga mpo osepelaka voilà lelo naza na mwa lisolo ya kobetela bino ya koloba na bino ete nayeka na mwa lisolo mwa moke ya kosala na bino ya kolakisa bino ya kotalisa bino bino mama elia nitu naza na congo naza na kati ya mboka congo bible ebi na biso ete moto ya kosala te alia te moto alia kobe na motoki na ye me naye koyebisa bino boye bino baye oyo boza na bafamille na mboka congo bino baye oyo boza na baparent bazali mama azali papa azali to mpe yo oyo ozali ta mosusu mama aza te papa aza te me bokilo azali yango mama eliani ayebi bino eloko ya sika komitungisa te mama nimero na ngai ya telefone oyebi yango très bien benga ngai na whatsapp pourkui na whatsapp mpo mikolo naza na na congo awa mama eliani tu nafungoli la providence alimentaire la providence alimentaire naza koteka biloko ya kolia biloko oyo surtout oyo oyebi ya kolia eza awa epai ya mama oliani tu par exemple nakolakisa boye oza na besoin ya kosomba corne buff yo moto oza libanda okosomba ya moko te carton soit osombi carton ya moke soit osombi carton ya monene passe commande kaka epai ya mama Eliane Nitu mama Eliane tosala nini akosala livraison na okende kolivre bandeko esika bazali oyo esika bolengela bamama bokilo toza mama bokilo mama akufa papa akufa lengela mama bokilo parce que bango nde batikali badoze ya parent oza na posa ya miliki toza na du lait toza na lait ya moke toza na lait oyo mpe ya monene voilà toza na modèle oyo ya miliki oyo ya monene eza ya moke mpe eza na baprix moko eza vraiment abordable soki oza na besoin bohésite te benga mama elia nitu peu importe place yo ozali commune yo ozali soki yo okomande kaka biloko yeba ete mama elia nitu asala nini akokende kosala livraison esika oyo bozali toza na bamayo oyo bozomona naolakisa bino boye parti oyo naza na detail mais naza na partie oyo ya gros eza l'autre côté nakolakisa bino mpe l'autre côté esika gros ezali donc nazoteka gros nazoteka na detail bamayonnaise yango oyo olobi mama tokende livre mama carton ya mayonnaise ya monene ya monene ezali ya moke mpe ezali l'homme doit manger pas le sueur de son front motoki na yo Travaillez, prenez de la peine. C'est l'effort qui manque le moins. nabeta libanga mpo te nazwa motete na motoki na yo nde ozwi lifuta yeye oh, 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 la vie est belle yeye oh, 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 oh. voilà bamiliki eza nango bango bavandaka oyo oh, c'est bon oyo unity bango mo bavandaka awa bayebi toza na bamilki ya modele na modele voilà soki okomande mama nitu akosala nini akolivre libota esika mama yaye bolengela babokilo bino baye bawana babokilo bolengela ah, ah, fanatike revolte kotala nga te toza na oyo tobengi mafuta bomoni toza na mafuta toza na ba 5 litre toza na ba 25 litre toza mpe na ba 1 litre 5 litre eza 25 eza 1 litre mpe ezali mama mwasi libala lingela bokilo te lingela mama bokilo soki mama aza ya kokufa olingeli mama bokilo mpo akomi dozi ya mama soki mama aza ya bongo lingela mama o voilà toza na biloko ya ndenge na ndenge meme bakushe mpo na bana ezali oza na besoin ya bakushe oyo oh, semeki na ngai abotaki mwasi na ngai abotaki mwasi ya yaya abotaki mwasi ya ndeko na ngai abotaki mais sala ye plaisir sombele bakushe bakushe yango oyo sombela mwasi ya ndeko na bakushe bakushe ya babebe bapampers ezali okomande soki olingi carton ya pampers oyo omoni boye ya pas de souci bacarton na bacarton ezali mama nitu akolivre bapampers yango wana bakushe ya bana yango wana nyonso oyo okolinga mpo mama nitu ezali bino boyebi kama ezali talonga nzala ti nyonso ezali o oh, mama biso sika so batindi moto ya mosala moto ya mosala asombaka ya moke mama yango oyo otinda so moto ya mosala asomba ya moke te chez maman Eliane Neto. La providence alimentaire, sachet ya sucre yango oyo toza na 5 kilo. Soki olingi mpe 25 kilo ezali. Nde nayebisi bino, mama Nitu azoteka en gros, aoteka mpe en détail. Soki nalobi détail, oyo nde eza détail epa na nga. Détail yango po gros eza na basac. Voilà. O toza na besoin ya te, bate wana koteka na bate eza lisusu te. Bate yango oyo, bate na biso yango oyo. Olingi osombi ya monene, olingi osombi ya moke, ya gros koleka monene, oyo ezali, eza na bacarton. Soki olingi en gros, osombi. Mama Nitu, namonaki oyo ya moke wana, epesanga carton. Nakopesa carton. Mama Nitu, namonaki oyo ya mwa moye, epesanga carton. Carton ezali. Mama Nitu asani, azosala La providence. Alonga nzanga mosala na nga yango oyo nde baje na ngai. Comprendre tokola ti bulbe bulbe selama babani margarine to oyo niko mike. Ah, toujours avec mike à côté. Bulbe bulbe mike nzambe yango ekimi margarine, margarine babani te soki margarine ta bozwaka nde bozwela yango. Oyo nde baje na ngai, ngai nde mosala na nga yango oyo. Oyo neti yango oyo. Donc toza na ba mateka nde tobengaka yango bulban, soki bulban, bulbel, bazwaka nde bazwela yango. Voilà, yango oyo. Oyo eza détail. So oza na besoin ya bacarton, olingi bacarton ya monene, bo balivre yo. Olingi carton ya oyo, olingi carton ya oyo, nyonso ezali. Voilà, toza vraiment na nyonso oyo babaka kotukuki bionso tatu. Bapate to spaghetti, oza nango besoin, yango oyo. Ndenge eza boye, oyo tosimbi eza détail. En gros mpe ezali, oyo eza détail ya gros mpe ezali. Voilà. Mwa ngai ngai esimbaka na pichar oyo. Ndenge pondu ebongaka pichar oyo, ngai ngai mpe ebongaka na pichar oyo. Sombela mama carton pichar, sombela mama bokilo carton pichar. Soki balambi pondu, soki batie pichar oyo, bazwi mpe na Thomson, basali nini? Basangisi, pondu ekomi elengi plus plus plus. Pondu emati susu, emati lisusu sentiment, emati sentiment. Mpona petit déjeuner yango oyo, mpona petit déjeuner bomoni yango. Voilà, so osomeli mama bubend wana, mateka wana, so margarine obakiseli mama, eza lokola Nutella. Voilà, ya lokola Nutella na biso. Mama asali nini? Mama alie, bana balie, mama bokilo deja sa akoli na ye, ali ata mwa biloko ya kitoko ya mwa mikolo na suka, ali ata mwa biloko moko ya ngebu ngebu ya elengi. Nde biso toza kuna na banini, banutella. Voilà, yango oyo toza nango. Toza nango ya minene, toza nango te ya minene koleka oyo mpe ezali. Soki mpo olingi yango carton yango ya mobimba, okozwa yango sans problème. Olingi mpe carton ya oyo, okozwa yango mpe sans problème. O sardine, sombela mama carton ya sardine, sombela famille carton ya sardine, mama bokilo carton ya sardine. Basardine yango eza na bacarton. Toza na bamodèle, trois modèle ya sardine ezali awa, eza na bacarton. Bacarton ezali oyo nasimbeli bino parce que magasin eza na deux côté. Oyo eza côté détail, côté gros mpe ezali. Voilà, tozoteka na gros, tozoteka en détail. La providence alimentaire, mama Elia Nitu, la providence alonga nzala mikolo na na bakotoyi babi moto aliaka mpe na motoki na ye o. Voilà, toza mpe na basavon, savon le coq. Tokola nango, boyebi yango bien. Basavon yango wana, savon le coq, toza nango soki ya jaune, toza nango ya rose, toza yango mpe na ya pembe. Bacarton ezali. Oyo eza kaka baéchantillon. Ndenge nayebisi bino, toza na détail, toza na gros. Oyo eza kaka ba échantillon. Et voilà, mpona lelo nasukiseli bino. Na mbala nsima na kosala nini? Na kolakisa bino. Omoni na kote basoso kutu nalakisi bino nano te. Wana tosuki nanu boye mwa moke mpo nayoki mwa molunge na kolakisa bino. Me nalobeli bino mpe kake chambre froide ezali, chambre froide ezali. O napesi bino babizo ebele. Bino baye bolingaka mama Ele ya Nitu, bino baye bolingaka mama Ele ya Nitu, bino baye bosipa mama Ele ya Nitu. Ah, ah, ah. Na basoza motaka na kotala nga te mpo osepano na ngai te. Fanatique révolté, kotala te mpo osepana ngai. Ngai na mwana Nzambe, nazala moto akanda te. Ngai nalingaka koseka, namesana koseka. Koseka nde epesaka bonne santé. Mpo na journal lelo nasukisi na kaka wana, mais nakosala nini? Nakoya lisusu, nakoya lisusu kotalisa bino, kolakisa bino oyo bomoni te. Kaka nalobaka sikoyo nde toza boye naa na Congo, benganga na numero na ngai, benganga na WhatsApp, okozwa ngai. Passe commande na yo, so passe commande, livraison à domicile. Tokokende kosala livraison à domicile esika oyo kotinda yo otindi moko mpo mama Elia Nito, mama Elia Nito azwi biloko, ake kotikela nini, ake kotikela famille, ake kotikela libota. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tata Nzambe kalusaku muna Nzambe alimeshani bana betu bose bokamata ba bisous. Service traiteur La Providence, Mama Eliane Nitou, toujours prête à vous servir. Des professionnels confirmés à votre portée, à votre service. La préparation de votre cérémonie de mariage, baptême, anniversaire et tout autre événement. Un service culinaire, la cuisine africaine et universelle, Loboko ya Maman, avec des mets variés, buffet à la demande, décoration des salles et divers autres services par des pros. C'est la spécialité du service traiteur, La Providence, Mama Eliane Nitou. Un contact pour vous, les 06 15 31 69 90. Mama Eliane Nitou. Réservez vite pour confirmer, Mama Eliane Nitou. Service traiteur, La Providence, Balambi Lelo, Bolie Kaka Lelo. La Providence, biloko ya moto. 12 ans d'expérience, s'il vous plaît. Toujours à votre service et merci de votre confiance. La Providence toujours. La Providence Kaka. La Providence pour tous. Mama Eliane Nitou. Gloire à Dieu.